Bonjour les amis, bonjour, bonjour. Ce bois qui m'a collé les bras dans les lattes. Hein? Bonjour, c'est Maggie. Maggie la balançoire, la maman de Brad. Brad dans les lattes. Hein? Alors les lattes azo sakana parce que bon quand c'est pas azo les là. Alors les lattes. Azo sakana, tu les dessins animés. Vous partagez si je vais appeler Singaï. Ah, désolé, hein. Ce boyo qui a zo ganga. Là. C'est la première fois que je rentre. Hein. Bostra TV est en ligne. Eh bien, t'es Bostra TV est en ligne. Bostra TV est en ligne. Je ne savais pas que Bostra TV est en ligne. Eh bien, t'es. Mais bête que Bostra TV est en ligne. Donc, je ne savais pas que Bostra TV est en ligne. Dans le monde entier, ça va être un peu difficile. Hein? Faut qu'on a toujours prié en même temps. Voilà, dans le monde entier, bonjour, bonjour. Santos du Jura. Santos du Jura, bonjour à toi. Bostra TV est en ligne. Eh, Brad, calme-toi. Bostra TV est en ligne. Christian Bokanda, Elena Kembi, ya Chantal Matomina, vous partagez. Là, on a continué la page Nanga. Nathalie Sepe Sandeni. Acha Gundu Kelizé. Hop, humble. Voilà, dans le monde entier, tout le monde a sujet. Bon, on a toujours la page Ananou, hein. Mais aujourd'hui, je suis là. Maggie la balançoire. Nadia Maggie la presse. Eh, osez la pardon. Osez la pardon. Eh. Bon. Si je n'ai pas lelo, et ça si je vais faire bande konanga o poto ezana kindo kite lokuta. Kindo keza na poto bande konanga kindo keza na poto. To batela bana, to batela. Kindo keza na poto.
Je ne suis pas pour longtemps, juste pour vite fait. Hein. Pour nakana le balisolo au kindokeza na poto. Je ne suis pas pour longtemps. Voilà dans le monde entier. Lisolo eza boy. Lisolo ezali. Ndeko na biso mo ya mwasi abota bana 4. Belanga Belva. Alenzita. Androkwa. Christelle Kalonge. Hop humble. Lisolo eza boy. Ndeko na biso ya mwasi azaka na poto na Belgique na kota na kombo na ete. Abota bana na 4. Na bana 4 o ya bota. Noko na bango azaka ndoki na Kishasa. Noko na bango akangaye mabala babota eka mona tata. Sikoyo na balabala place avanda ka bandeko na ngai Tanyambia vanga. Na poto tanga mama deko na nga na poto kindokezali to banga s'il vous plaît. To banga penza to batela bana kindokezali. Sikoyo papa on a bozile pardon. Lona koti na page na ngai po to mekana nkotala ndezo kendele. So bolina tema bolobi so bolina vanda bolobi El Calista Fiscal Julia la Perle Nikila Maserati Nanou Diamant Noir. So bobina telema bolobi nena vandi. So bolina telema bobina telema. Je suis en mode sexy na telema. Ndeko na biso na bandeko na ngai na tema air moko. Na tema kake, je suis en mode sexy. Mama eba boya basamba, tout ka mikolo boy. En direct en mode sexy magila balançoire. Na kaboe. Ndeko na biso na bandeko na ngai kindokezaka na poto. O kindoki na poto zakatia chantola motomina to batela bana kindoki na poto. Ndeko na biso na afanda na Belgique. Ana bana 4 bota mona tata na ye afana na tata bana na ete. So bavandi baseni oya ya botisi yake. Oya ya botisi yake. Sikoyo dernièrement noko na banga yaka ko bimele na butu akomisa e mari de nuit. Ndenga komisa mari de nuit bandeko na ko partager. Ndenga komisa mari de nuit bongo avana na mibali te. So avant de na mibali boye baseni bakabwani. Avant na mibali boye Judith Yanzambe mama na Sulemani Aisha Stéphane Tukusu. Avant na kana mibali bavana mibali aseni ni baboyani. Mobala oya botise mwana moko ake. Mobala ya botise bana mwana moko ake. Noko na mwana alala kaso alali na butu bandeko na atanga olamuka amonika ka mai ebele na nzoto. Akompana ate. Abibunga mai o nzambe na mobali na olamuka bwe mai na nzoto bwende na sena biso mai na nzoto bwende nini. Na mona likambo na mona ngo clarté. Ole pa luka basali na nzambe luka basali na nzambe te. Et ça le mérite plus de 5 fois. Olala ka boye Abid ba loka na boti bana 4 mwana tata na ye ndeza bona bota na ngali susu te cette fois-ci na vanda na nga parce que bana déjà 4 na ko na bana 5 mwana tata ni bandeko na nga ndeko na sopa vanda noko na bangwana akomisa e mari de nuit milaki na butu aka kolali na butu ye pa ebité siko jour mususu avant dika boye alali aolota azolota osa rapport na mobali bo excusez en expression. Alors la rapport na mobile j'ai dit Tianzambe maman na Sulemani Aisha Julia la Perle ya Chantal Matomina Nanou Diamant Noir Nikila Maserati. Alors la kabo ala diko ça rapport na mobile azo ganga pe kande sentiments à la bo excusez nga pour une expression azo ganga asutu ka bona pongi amona sena ye poli oh mona sena ye poli bondeni ye pe fi de prière à malonga exact. Siko jour mususu awabi makabo na kata Belgique maman beza solo na Belgique. Je mususu ala miki na tonga ketika bana classe bota ata ba jeune bandeko na nga awo ketika bana classe tonga ketika bana classe voisin na ya mundele ayebisi alobi oza bien bien
Vous en avez 4. Il y a dit, oh, Denini, vous avez dit qu'il y en a 4. Moi, qui n'a pas tout bazaba, ko sabino te, ndoki a besoin de visa te, ndoki a besoin de billet te pour na ya poto. Oh, ki poto na poto ki ndoki a te, ki ndoki zali bo bate la bana. Bisika bo kenda kotika bana, bisika bana ba kendaka, bisika bana ba vanda ka bandeko na bosa la tension. Moi la nyonso za mwanso, moi la nyonso mwana ko pesa ete kotika ete. Oh, biloko akolia bande autant ke kotika mwana makila na Yesu batela mwana na ngai ngana ke musana ke place mabete nzambe sunga mwana nga bo partager bandeko na nga. Siko aute kotika bana mibale batikala na ndako tongo oleka mundela na akutana na yete mbali boso amoni kabi bonjour bono zabia biwi na zabia bina abine oh yo vanda awa abiwi na vanda abi oh mendeni na mona ko tabi mbali boso mona ngana za voisin na yo na vanda aka na immeuble oh na yebi vina ya baby vina ngana ndenge nini abina yebi vina yo obota bana 4 mwana tata na ye ndengo zawana olotaka bana mibali na butu olamuka omo ozomona ba mai na sena yo ya oh mais comment oyebi vina ngaki ngamoko na yebi te makam na betro liso na ngato yebi vina ngandenge nini abi na yebi vina yo oyebi ngata bisiko za mta basia so kids po yebi vina nga no comprendre expliquer ndeno yebi vina abi kele kotika bana classe tango goya mondela na pe akoti na ye na ndaku fie na ketika bana classe na retour tanga zongi abina moleka no pa na ete na zonga no na ndaku na moni ngo na malte tanga zongi na ndaka koti na ndaku andi kusko sala constant lobi mondelo ndina yebiki na buta bana 4 ezana mutu abitela ke liso na nga onga na yebite aye juste avant na bandi ko kanisa bande ko na ka pasa vanda kana nimi na pongi asutuka be mai na se abino no eza possible te e komi kindoki okamara na mwasi bazala na ye abin kamana bi ande tolo ba mamba ki copine ngo tolo ba lobi yango bande ko nanga mutu no so amuta comme sa camarade te mutu no so amuta ko ndinga tozi ba secret no ke ko beta ozi ba kambe ko beta mama na ngalo bitombo ko beba na ko finga yo akotonga yo bo strative eza na ligne ebe na ati bo strative eza na ligne mais na kotika ka bande ko na bo partager ce pekalis o pesa ke pa ba témoignage pasteur a bo stra kuna a côté ya biso eza problème to ko prier mais o pesa ba témoignage pe ya vie ba moko asutu ki bina pungia moni mai na sabino no funa benga kamana ngana yebisa ye abengi sko kamana benta mabeka kamana bina bina zabu na moni kambo déjà plus de 6 fois ndeti buna bandeka kola no nimba buna kidiba na talamba mona moni mai na se na lani na mobali te eloko ki nazo comprendre likambo eza nini nazo ebate abina no ke kotika bana na classe na moni mundele moko voisin na nga telemisi na yebi kutu avandra na même na biso atemisi na zo balanga ka za voisin na ngai a expliquer nga vie na nga alobi ke na bota bana 4 mwana tata na ye nazana bana 4 mwana tata na bana na mibali deso na mibali baboti nka bakimanga na comprendre si ke tata na ndaza ndoka vie na ngai abi oh tata na zandoka vie no ndeni amuta famille na ote ande ko na ote eloko te yazane mundele azandoka vie yebaki ba mindele ba komba ndoki ba mine bato ba science au kid faut ça la attention lukana no ozonga papa na oyo kana na explication na ebie pourquoi azo expliquer makambo ya vie na yo okutu yo oyebi yango be mutu muso ayebi yango te akipe na ete meze na discernement te bande kuna akipa na ete beti na ekara eleka na Allô oui bonjour je suis en direct sur internet ouais, sur ma page Magui la balançoire. Je donne, messieurs, ma façon d'habillement, ça n'a rien à voir avec les conseils que je suis en train de donner. Si vous voulez écouter l'histoire, vous écoutez. Si vous voulez pas, vous n'êtes pas obligé de venir dans ma page. Ok? Je m'habille comme ça, je suis grandi comme ça. D'accord? Si vous aimez pas, c'est moi. Oh. Pourquoi les gens ils sont comme ça? Hein? Si on est là, tu déranger bino. Les gens na nga la taka boy. O lingi na page na nga TCP c'était bande ko na ngai. Bokei s'il vous plaît. Boza ba mi na nga na lingi bino nga teni na nga na lati et déranger bino te parce que boza posa boyoka onga na loba. Mibali nyos boya abasa e ba moni kezo déranger ba bokei. Je suis désolée. Parce que ma façon d'habiller et moi la personne c'est deux personnes différentes. Si boza posa boka o ezala munoko na nga boyoki. Je ne peux pas changer ma j'ai toujours dit, hein, je ne pourrais pas faire semblant d'être la personne que je ne suis pas pour plaire aux gens. Donc, je suis comme ça. Voilà. Bonne histoire, Bande Konanga. Là, Chantal Matomi n'a pas partagé. Voilà. Bande Konanga,
abeti na yango kara akipe na ete ndenga akipe na yango te eleki nango koleka leki eleki nango siko kakam kamande ça le ah eleki sous des jours tant eleki des jours ok sous kotika bana na école amoni sous mundele wana bi ah na bengo ya komona nga oyaka komona nga to leka papa ah o distrait nga tika nga pardon abisa papa bon o distrait nga tika nga pardon papa na bimena na besoin na yo oya koyoka nga na zana ngo posa bino oyoka nini yo ebi vina nga koleka nga so muteko betelo vina nga siko na osandeni muteko betelo vina nga yo ebi vina nga te omona nga to so expliquer nga makambo eza ya vina nga siko na mono na nozandoki c'est que yo mto so bimena nga na buta bino madame même pas rien à voir bande ko nga discernement za kité bande ko nga ba mina nga nos bolinganga bolanda ka teni na nga te bolanda ma façon d'être te boyoka ba témoignage na so la bino parce que na ba pesa nga ba témoignage wana eza lokola pasteur ote na kati église est-ce bandimi ya pasteur Moïse Mbie ba kima parce que lien na bimisa Moïse Mbie azandumba bandimi ba kima ye ah non. Il faut pas juger les gens. Moi, je m'habille comme ça. Et ça, n'est pas un message. Je ma façon d'habiller, ma façon d'être, c'est deux personnes différentes. Les gens qui me connaissent en privé, ils savent qui je suis. Je m'habille comme ça. Je ne peux pas plaire à tout le monde. Bon, moi, je ne peux pas plaire à tout le monde. Oh non, soit sépélité, je suis désolée. Pinga biso bayaka kotonga menga na pesa nanga message bo ba yo pesa nga ba témoignage moto yo pesa nga témoignage ayebi ke dana lata ka boy mais akipe tata so na attendre na des andingi nanga apesinga yo pesa nga témoignage na pesa ni eleki nango tant de kone eleki agane kutu mundele wana bi laisse-moi tranquille vous m'embrayez là après fianga les kazungi na ndako kozunga zungi na ndako bande ko na ngai avanzi auto so bana classe avanzi tant avanzi na kidiba lisusu kanda vanda bande ko na ngai abanzo oganga ye momo nto zaki pembeni azoganga bikande za so sala bosa bo excusez mon expression so bosa rapport sentiment abanzo oganga azoganga ko mona zaki na pembeni otala ka mama bonda oganga aola mti mama tu cries pour rien la mama yako afutuka bena pongi bande ko nanga ata na semai abino likambo ko mi juste te siko bande ko nanga botuna nga nini noko na bango na kati ya Kishasa ela kai na poto tiens noko na bango na Kishasa bandeko na akoma ko bimele na pongi akoma koma mari de lune na buto ya yebite siko bandeko na ngola suka ka pa fiwa na te akomi kokota tina bana bandeko na nga jour so bavandi kana ndako boye mwana sali malaise kana kata ndako mwana sali malaise to mwana sali malaise aola msamona ola mkatola msamona ola mkate mba moko asopeli mai tanga asopeli mai mwana sutuki na pongi alamuki amona ngo étrange oh mais qu'est-ce qui se passe si ko noko na bangwana tellement a koti na ye moi si wana ako ke sous esprit net comme tellement makasi mais akomi siko ko simba bana papa tumse ba tumsu ba lia bango to tumsu ba meka bango te bande ko na ko simba bana mwana sali malaise tant mwana sali malaise ay ko supla mwana mai mwana lamuki les soleils est vrai hein fianga sana Belgique na botanga ka kombo na ye mwana lamuki ta mwana lamuki po tikala ka yemo nda parce que mwana alala ibente fièvre ezalaki baninga mso inotika bona classe azwi mwana na mukongo china mukongo akezo baninga na classe tama akezo baninga na classe koleka zoleka kana liboso mundele wana bandeko nanga mundela ningisika mtu aseki abi toi tu es têtu hein vous êtes têtu madame vous m'écoutez pas hein? Abi yo mundele na sena ke kofunda ye ona porter pla bandeko nanga mundele wana ndoki makasi matricule 00 donc ti makambo no sonoko na bangazo ya ko sala azo meka bana na ye mundele na zo mona pona esa nyoke kindoki za na poto ba banda ba kindoki za ba mindele eleka mundele c'est mais vous n'écoutez pas hein, madame hein? Aleki na ye koleka leka kiasi bana na classe aye ko zonga ta mazongi bandeko nanga alani na butu kola alala kaka mwana siko azoganga mama na chambre bana mama mwana olota alota siko bat ba yo fini na kingo bande kunanga bat ba yo fini na kingo nzuzi mara nzuzi siona bat ba yo fini na kingo mwana olota bongo mama il y a des gens qui viennent pour me babalbanini pour me toucher dans le cou me poignarder dans le cou bande kubni bata français boloba ba mama baba surtout qui na pondelo binini vie de prière pesati bande kunanga andika koloba na kombo na Yesu mtosa mwana nga mabazate au nom de Jésus mwana nga simano makila Yesu andika ko bondela wana ka bondela ba vite fait maliko samba malonge zate eleki na bandiko na ntango eleki siko na ntongo nango avandika bona kati kita bi muto ke classe lelo azate avai na kiti azoyoka
azoka esprit mezo lobela ezonga na pa mundele wana kende na komona mundele wana yoka na mundele na makamni akoloba ndeko na nga si tellement esprit ne côté la bi non ta musu makambo pe mundele azolo bananga eza peut-être ya solo nazonga na ke mona na mundele wana bandeko na nga asima nzira atika bana ndako akibetela mundele na porte abeti koko pardon monsieur, j'ai besoin de vous. Monsieur Nafungola bien. Ah, bientôt vous venez. Bah c'est bien, vous m'avez écouté. Abi rentré. À côté madame Anakatanda. Abi salobo moninga na zaboy. Nakoba ndoye bisote qui je suis. Ngana mona kamuto ayaka ko combattre bana na yo abanda ki liboso na yo yango mona katango lalaka omona olamuki bokuti mai na se osali rapport na mobali te moni mai na se na yebi mutasala ka obongo en plus muto ango akoki yo tellement makilo neza makasi akeko meka pa bana akomi ko simba siko bana yebi mutango eza nani abi mutango eza nana bite na oyebi sote no kangelo ka mutu wana so na kangelo mutu wana na oyela yoye abi kangai ko mutango eza sko fiango amona onze na ndoto aya betela kamane lisulabi ye mundila na biso makambo wana kya kokangela bia kokangela nga penza mutu wana abi mukokanga mutu wana koyana ye ngana mona onze ba jabi c'est que mutu wana par exemple tamisala mabe azape ndoki pondeli ya yebi mutu azoya komenaso na butu azolala kana yo pola mka omona ka baba maya na nzoto na alors que osali rapport na mobilité en plus mutanga kokiote akomi lisusu na bana bande konanga ele kinango tititi fiango kamane sabi ndenge za bakamana malama binde za boye makabo ebisinga ngape na okobete la pasteur na biso ni solo il faut na expliquer parce que eza normalité bande konanga ndeko na yona pa mo ya kamane na mwasi akiko bete la pasteur na bon li solo ni pasteur tala boye ndeko nanga ya camarade nanga makambazo mona eza vraiment grave tozo bate makambezo leka azo la kana buto mona la libala muki bazo kuta mai na sena ye alors que ça ni rapport na mobilité atika na kama kodumana mibali parce que bota bana 4 mois na papa na ye abino makambo eza spirituel eza normal tendeni mundo c'est que ndoki wana ndenga za wana papa na balabala na bango wana oya ya Belgique wana c'est que yebi batu nini ba ko meka donc ça veut dire que ya za ndire muto a protéger balabala wana nyonso yango monike azolika ya ko meka bazo kwa kusimba ote parce que ye mutu asimi on ba famu so ezala ko so ke meka mutu mususu omona ba c'est que te na famu na so ba meka raté so simbi obeli osimbi kiso ko bela libomo na ba famu musu peza bongo donc famu musu yo meka mwana bango so meki mwana so mutu na pesa opportunité famille ba pesa opportunité au monde balie okufi mususu ko papa na ya na butu fia na lalaka donc fia na lalaka camarade na wana bengi alobi bon do toza na groupe de prière na pasteur na biso to bonde na conférence to solo yo kama pasteur na biso ko lo yo ndima kaka amen bo finga ande na latite po bo mesanka ko finga mo eza makasi après ba moko vous la pardon. Après maman bande konanga yi jour wana to pasteur na banga bengi ba osola siko na conférence ba tie ba prière na conférence ba bonde li nde jour wana fiana lalaki tant fiana lali pe bien na bana mbala moka na butu wana ndoki wana noko na bango na kinsansan aye ko meka fi wana tango ye siko papa wana ndenge fiana kende ko mona ye a expliquer fiana malgré fiana bande ko comprendre est-ce que ça est solo to za lokuta papa na kande fiana yaki ami pesi a lobby papa na lobby bini seigneur so zaki na ngo besoin c'est comme si akomi ko protéger bango na balabala wana tango nona bango ye kokoma nona bango komi yemba mondo kiana baba na bango ya mundela na telemi aye pa na ya lobby yo oyebite ke na balabala oyo ba meka batu tenga na protéger balabala oyo batu nyonso baza na immeuble onga na protéger bango yozo ya ko meka ye oyebite ke ngam na protéger kaye o meki pa na yo koki ete okomi siko pa bana simba kaka ndongo meka ki na bana ko meka te soko meki na bana ngana okanga yo bande konanga to oloba ka beto bita histoire bino mona ondeza ba aventure eza makamba solo sami na Belgique bande konanga après ba encore ndokana minchana akenda koke akei abengi fi wana lobi omuni mutu na ndo yebiso fia na yebete keza noko na bango mais c'est que mutu oyo azoya combinaison ya kisusu lelo ba prière oyo sala kina camarade na wana do fia na amu na on dirait étrange
tita muloki wana papa na mundele na benga ke pa lo banene makambo bande kunanga ya mona ngondire étrange amona ngondire ndoto mais tellement ça na discernement te ba vika ko lalika ko lamuki vie de prière ezate papa na benga ye abiyaka tanga ke na ndako na lobi omoni mutu na ko meko lelo ayaki obi pourquoi ni nesunge yo parce que ba prière oyo salaki na camarade na bi o meyo yibindi ni kinga na camarade na to sala ba prière et comme il ndire ndoto ndire de ba yibie mayela oyo ba suma ba salate a ko papa na benga yebisa zo comprendre parce que ndeti nga magi pa na normalité na ngane na zabo ko mutu obenga zo bana makambo ya baboy mbala mona ofongola miso na comprendre que papa za muta molili mais ti fie na zo comprendre te so bi ba vegla ke miso so ba zo batenga no to yebite abindo ke na tango yaki lelo ngam tu na telemela ki en plus na ba prière oyo salaki na camarade na wana bozaki na conférence na pasteur wana continue kaka kolemba te ngapi na osala tout na kokanga e bande konanga fiana pas continuer comment ko continuer ko sala ndito sala ka ba prière ba bostra mikemi ki ba prière mikemi ki to sala oyo o mine ko ki to koti bande konanga ka ba prière wana mikemi mama ezo protéger biso alors ya pe na butu ba kokite po na mini wana bisu balali me yo lalite o singo zo bondela kaka même si biko sambela te kaka pasteur wana ka azo ba kaka azo sambela yo ndimaka amen amen ko bika na mo bimba yango wana ate ba yeko meko bande konanga ba zo ote prière mukeza kate prière mnene zakate soko so ndimeli yesu masielo kwa mo kontipe mo bikisi bande konanga ata baye na butu baye na moyo kaka prière mukie wana kaka zo sala wana kaka ezala ba bon négliger ba prière wana te ba bostra wana bande konanga bon négliger te ba prière wana est très important tant bazo ya tant tozo semble ba kokuta tito mona biso te yango na ba de ba ngba tumususu ba luka ba lia ba lio ba timu na ba koki te ba tebele ba kufa ati na ba coronavirus ba kufie malgré sa destin na bango etala mabongo me ngana yo to biki ngana yo toza ba vivant parce que nzamba yebi bande ko nanga nzamba pesa mutu chance ale kinabi ke mingi ba ofinga olati boye ozo pesa mateya mama ngana bolanda ka ngana odumisa muloko elate nanga bolanda te o ah oui brad pe kuna o ganga na ete o sala ka otani ka tele o sepela na po mwana so lela bo kipe mwana te bande kunanga eleka ka 2 mois ka ba prière mkimke na basala kana ba groupe ba prière na pe sunga ke bo muna bien sur WhatsApp bo koti ere koti 22 to koti même celui ko sambela tengi manka amen amen nanzimi amen nzambi maman zo bikisa o muna ba prière so bandi kama na obengi na ligne e ya kota prière bandi ka ba prière na mkimke asala pena 2 mois penza boy o muna la muka pena e mima yango ezate ma yango ki donc ba prière azo nika wana zo komela noko na bango na Kinshasa ba mo bande konangai je me suis eleki ka 2 mois boya mona suba mai na tia monde de ba mai na zo mona ngote makamba ngo si donc si la te donc akima kimi kola ba prière ba moto eleka nango jour wana lembi ba prière a continuer sur ba prière te tanga continue ete papa ngwa ye lisusu noko na bango tangwa ye tout asuka ye ndoki wana ya mundele wana baba na bango na telema déjà wana kange bande konanga ko kanga kange ba moko tunanga tiewa atena kata mulangi liso na zo beta bande konanga eza vrai bon luka bo vérifier bo tuna na Belgique boko yoka azwemba mo akanga ye atia na mulangi tanga tina mulungi akangi mufinuku abomba ye siko ju mususu atika pe wana vanda wana ju mususu fiana andeka ba classe zonga ba ketika bana classe na retuta mazozonga azongi na papa na bisa na besoin na yo na koya e bi koya na koya siko zo bateke papa na za muta milimo ye pas zo comprendre te esprit zate bande konanga azonga na EP avandi 17 ko kata kezwa bana kokenda kozwa bana tanga zuba na mba moko ozonga zozonga papa na ebisi na zo ya ke na ndako camarade ne pas na kata ndako tangwa ye akoti pena bana bavana bana sel bana ba goûter bana baleba goûter papa na ye kota beti koko oui kota akoti kota bi na kangi mutu wana oyo ayaka ko salo mabe o alukaka yo o na telemisa kai wana na kangi ye ramsi ya gaya ramsi vibration na kangi ndoki wana na kangi mutu wana dérange kayo aluka kaona butu na kangi ye abi mutu wana no kangi abi wi na kangi zana kezwa e bande konanga papa na simba nzela inde ake kozwa mulangi wana aya na mulangi boy noko na bango bande konanga mama na beza mamba solo Judith ya Nzambe ya Chantal Matomina na nu jamana Nikila Maserati Dieu la père. Allô oui. Allô
Allô? Oui, allô? Ok. Voilà, dans le monde entier. Bozela, pardon, hein? Là, ça, le camo vite fait, pardon, Bozela. Voilà, dans le monde entier, Bozela, pardon, Bobimate, les amis, s'il vous plaît. Bobimate, pardon. On a ça, le camo, batina vite fait, batina linga email, mo quoi, wa. C'est très important. Bozela, pardon, bandeko nangai. Lisolo eza mamba solo bokende ko vérifier bokomona. Bokomona bandeko na okosa te. Bokomona penza ke lisolo na olobeza ya solo. To batela bana bandeko na kindokeza makasi na poto kindokeza. Mutako sabino te sorcellerie zali. Bozela pardon, bozela. Email ba to tinda nga sikoyo. Bozela pardon bandeko na ngeza très important. Batinda nga mail sikoyo. Bozela pardon. Bozela pardon, le soleil est très important. Bola ndakolata na ngai te, bola na makambo nga nazoloba na kati. Bozela pardon bandeko na ngai. Voilà, dans le monde entier, bandeko nanga wana après ndeko wana ayeko ndeko wana bayeko bimisela ye mulangi wana. Tant ba bimisele mulangi wana ndeko nanga batala bwe noko na bango na kata mulangi wana bazaki na ndeko na camarade na ye wana mwasi o amemaka o abenga pasteur na bango na ba prier po na ye ngali so na betiko ngama so na beta na kosa te so na beta bandeko na nga na kosa te ba pesa kabiso ba to pesa nga su lisomo tata mo azala na ligne a tout à l'heure ko azana lisomo to pesa nga tout à l'heure ata na zaki a pesa nga liso bina nga mama beta lisolo o tala boy na linga na enregistrer papa watu natalika na bino na sala ngote ça ne sert à rien omoni bozela pardon bandeko na ngai. Voilà bandeko na ngai. Après bozela pardon. Bozela pardon, hein. Batinenga mail mo awa, c'est très important. Voilà bandeko nanga. Après
après fi wana tanga moni après fi wana tanga moni nga kutuko ata no finge talinga tinga no saka sana nga après zela après fi wana tango amoni mulangi wana bazali na camarade na ye mba moko abengi camarade na lobi faut benga pasteur na bino pour makambo yo eza normal te tango abengi pasteur na bango lobi non faut to prier na minute faut to sa jeûne prière ayesi mundela na bi problème eza te mundela na ki mamba dekolanga mamna obeta ko so botu na Belgique boyoka bakindoki eza na poto eza na kindoki place boke tika bana bosala attention kindoki eza na poto mutako sabino te après mba moko fi wana tanga monoko na bango abingi mama bona Afrique lobi mama tala mama banga abingi mama tala noko azando ki boye bakangi na mulangi awa to moni vraiment na kata mulangi mama banga silika lobi non eza lokuta ndeko na ngazando kite eza binzamza ne boke ko sambela nde balo bakende ko na ngazando ndeko na ngazando kite bandeko na mundela na kito mundela na kinda ba suivi de prière semaine mobimba ba kota mabonde na pasteur na ka ba prière to sala ba pasteur na biso oyo aba kota mabonde li une semaine fait na kota jeûne prière na bana bakena na retraite bandeko na ba botiko distraire ko s'il vous plaît. Oh zela pardon. Après mba moko ngona landa bino te bandoki. Après mba moko bakota mabondeli une semaine ko sambela prière na prière bandeko na prière une semaine na mabondeli. Après pasteur na banga lobi bon le quoi to sali jeûne prière boye tozo clôturer dimanche mais prière o ya suka oyo loba nzambe nanga na sambela kakufa mais soki nzambe nanga za bomo bokoyo ka sango bandeko nanga dimanche wana suka na ba banda prière ko bondela lo sambo bandeko nanga pasteur nanga bisa bizwa téléphone benga mama abino na benga na Afrique una tuna bango position za ndenge nini bandeko nanga fio na simba ka téléphone benga na Afrique boye noko na bango ya leki na mosabi yeso likutu bio bengi talaka noko alalaika boye akufi alalaika bo akufi to ebita salika crise loko tika mort subite bo akufi ka mba moko ndeza bo ekuto oketike na mort to oketike na mort parce que ça ya kokufa santé neza malonga te bandeko nanga na ebisu binoko makamna olobako bo tuna na Belgique boyo kalisano loko na banga na eko kufa tano na banga kufi pasteur na bi Dieu merci nzamba zo lokumu nde soki ka ko wumela ki na makambo oyo soki ko wumela ko luka ki nzambe te na yo na bana bolinga bozala te après eko leka babenge na Kishasa pa tinda mbobo akunda na binga na otinda mbongo tepe bokunda noko parce que yem tabande ko bimiranga akoma ki mari de nuit nanga na butu na olala kabo na lamuki na moni mai na se eza normal te lelo nzambe nanga sali noko akufu bo banga na ke kotinda mbongo pona kunda noko na otinda mbongo te mama banga lobi noko na yo lelo ovanda en Afrique okola awalia ote akoma na potonda ke kolia yo abi mama ndeni nga na balaka te ndeni na balaka te mobali ka babota ngana tikala kana mwana tata na ibo tuvango za normal na sala noko nini problème nini mama banga mona ke mwana nazo kosa siko na mboka na bango kuna na Kishasa na mboka na bango ya tribu na bango so mutakufa utaki mboka kufa baki bazonga baki kunde na mboka bande kuna nga bazonga na mboka baki kunda nani noko na bangwana koko makaba komi na mama bango na bande kuna ye na ba cousin ye baki kokunda noko na bangona mboka donc ba komi mbala moko muto azaka nani lokwa ruana bangona kata mboka no domoni omona tolobaki nini tolobaki fallait pas osimba bana fallait osimba kaka ye yo komiti na niveau ko simba bana pona nini tala ndeko ko kufa na mboka mupaya il fallait pas oyoka kiti mama nga ye juste kuma koko mama ya fia na ye juste abi do makambo oyo kingana zolo beza ya solo abi oui eza ya solo so tinda ka émission mais to tinda ka teke ko simba bana basa ba angelo nzambe bana ba ko simba bango te ya komiti na niveau ko simba bana en plus muta protéger eza muto wana zalaki na balabala wana mundele wana bandeko na nga mama banga ya juste abi seke makambo mona banda ko bangeza ya solo abi nanga ma chérie pesa témoignage nga mona za preuve ali solo na ngai
pesa témoignage na poto kindokeza ndokaza na besoin te ya kouta azwa visa aza na besoin te ya kozwa passeport pona aya ko saloma be pona ya ko meka yo. Donc ça veut dire que na yo kina ba témoignage nde bozo pesa en plus na ba prière otozo sala o ya ba mimi kokota ba 22h tout négligent on ça très important. Ba camarades a bien pe baza ba camarades pe ya mabe baza soki zaki ndeko camarade nanga ona yeba ki ete mais na minute oyo tamusu naza dia naza ya kokufa na minute dia ba simba bana na ngai bala bandoki bazali na mindele na batu mwindu kindokeza makasi foto keba na bana bandeko nanga toke bana bana kindokeza makasi mutu mususu oluka salo mabe akoya muni akoki yo te akoma kosimba na bana. Voilà, merci beaucoup. Ndeko na bisa komi Peniel Senga lobi mama kindokeza makasi partout na poto partout kindokezali. Il faut ko sala kaka attention yeba mutu ni ozo tambola na ye yeba mutu nini ozolia na ye kindokeza partout makasi. Donc il faut faire très attention mama na ngai. Ndeko na biso Peniel Senga lobi bino msu bozo ko komara bozo ba kindokeza kindokezali kindokeza faut ko sala attention en plus ba prière na biso tozo bondela o bandeko na ngai mutu ndenga zana nzamba mutu na mutu ndenga zawana ayebi mutu na mutu ndenga zawana ayebi ndenge nini zela pardon nde tozana mutu na mutu ayebi ndenge nini na uta na famille na bango mutu na mutu ayebi ndenge nini nazali parce que na mokili okopesa mutu confiance oyebite mutu ozopesa confiance eza ndoki yo ketika bana yo oui na oketika bana ngai omona mutu mususu azoloba no makambo yo za na discernement te oyebi ndeni ozotambola te oza na discernement te ozomona ta musunga makamsu na sala o nzambe na ngai eza nini kindokezali to sala très attention bandeko na nga très attention faisons-nous attention s'il vous plaît. Kindokeza c'est wana lobi na nga na yebisa bino bandeko na nga to sala très attention surtout na bana surtout na ba camarades surtout na abili kambo na lobako eza eso boki na Belgique botuna mutu mususu au monde boka te lisoyo ke mutu mususu na poto a sokola a ke se retrouver na douche na Kinshasa. C'est pour dire que kindokeza jalousie eza muté mabeza na kati soki pe ndeko wana ayebisa muninga te ke tokota na ba vie de prière ya ba prière ba direct ya ba téléphone bino boyo finga na bino nga kongola finga na ekaka ata bo fingi ngasi na ekopesa histoire o ba pesinga bandeko nanga to sala très attention s'il vous plaît très attention kindokeza makasi on a plutôt kindokeza bota ndeko mwasi azolala kaka misu baza esala mela bango boyo finga aka ndi bozana etanga lati atiki bupe ata bo finga mena bono kombeza solo mususu omona lali ka bwala muki akuti mai na sema lali na mobali te ezali mususu omona ozoluka libala ezoya te basi babalu sono ta ndeko na biso wana noko na banga comme c'est femme de nuit na butu a comme c'est femme de nuit. Donc tata na bandeko yo koloba na tata na mundena zo loba ne tongo midi poko zo loba ne tongo midi poko azali na discernement te azali na kibomoto te azo yeba te que papa ndeti danga na kibomoto nanga mutanga iko fonga nga miso singa makambo c'est important na ozongo na ndenga ba prière non ça ko ba mentir te bozo ka bandeko nanga. Donc ce n'est pas facile, faut bosser la très attention. Kindokeza makasi na poto okenda kotika bana na yo place to ketika bana oui nzambe mutabatela mutu bible lobi avanga na batelo yo fomi batela mama Solange liboka maman Solange dit mère la maroula donc bossa la très attention poto eza mabe jalousie ezali kindokezali ezali muninga msusu apeso conseil a tindo nzela mabe muninga msusu apeso conseil a ko protéger yo. Soki lelo ba bandeko na ngoli ba prière tozo sala o mike ba bo stratégie tozo sala o madiko na bon négligent ngote bon négliger ba prière wana te même si on va fatiguer bandeko na ngo ozika ta partage à pamba moi na nga lela te azo sakana il a la joie il pleure pas vous comprendre. Donc ndenga zana o lela te azo sakana ba prière tozo sala bandeko nanga otozo loba kende place bakanga libala na yo bakanga kobota na yo bakanga vi na yo
ndeko nanga kende kofongola ba bantu kindoki eza makasi bandeko na ngai surtout batata mwasi banoko ba oncle o lokuta noko na yo bokola le poni alia o. Oui, bonjour. Hmm. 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 Merci chérie, le bas papa. Papa bandela papa bandela oloba bandela. Na lobi boye. Oui. Ba oyo ba moni. Mwasi to mubali. Ba oyo ba moni. Libumu na yo, tunzoto na yo. Ezo déranger bango. Ba zappé. Ba zappé ba longo ba yate. Oui oui. Puisque yo koti pono yo ka conseil ozo pesa ba tu bien yi ba wala bazo kota. Poba finga. Merci papa. Est-ce que yo ozo ko finga bien ozo eza ozo betali solo tozo pesa. Ba pesinga histoire papa nanga ba pesinga histoire na pesa. Ba histoire to beta ba pesinga. Siko ba bazo finga ngai ndena lati na lata ndeni. Papa nanga ba ba ipo ba kanzoto nanga to ba ipo ba ka ba mnazo loba. Mama yoka mama na loba. Loba chéri papa, loba chéri, loba papa chéri, loba. Omoni conseil ongo na pesa o. Ba finga. Ba loba biso ka boy. Si papa. Continue likambo oyo conseil oyo ozoko pesa. Lifuta na yo ezepa nzambe. Amen papa. Yo kanisi muto azotala yo atali libumu no puisque nga na otanga ba message to bato bazokomana moko afingi yo ndoki. Yo zofinga muninga ni tozana asana preuve pa kangela ki yo ndoki. Ba jaloux ba koyanga noye. Yo oye na lisolo na yo. Ba pesi yo osobete zali neti biso nyonso tu osomeke biso ngati bokeba. Banda kwe pa itokendaka. Si. Pa itokotaka tokendaka kolia. Tututu. Ba misusu basali wana pe bazwa bakindoke kimukolo. Oye bandeni. Oso sala makambu moko bazo comprendre que mais toi tu trouves ça normal. Si. Alors, ngana kote na lisolo oyo outi kobetela biso ezali olobi ozopesa te na conseil. Alors il faut omoni tomi prendre en charge na ba vie na biso. Tout à fait. Puisque mutu tute azali ya kokotisa na ndako. Tout à fait. Mutu nyonso tute azali ya kotindela elamba sapato mbongo d'Afrique. Puisque na pekisi te Mama na asi bozolanda nga bien. Nga na pekisi na nga mutu te kotindela noko no mbongo te kotindela intel mbongo te. Nazo koloba nde puisque ba makambu ekomosalama na mokili. Mokili ya bato eza mabe te me biso nde mutu tozali mabe devant Dieu. Soki devant Nzambe tozalaki malamu, j'espère que Nzambe nako permettre te ke virus oyo coronavirus oyo eya kopoma bana na ye ba être humain na ye oyo atia na mokili. Alors soki Nzambe apermeta makambo nyonso apermeta liwa parce que l'homme azali mauvais devant Dieu. Tout à fait. Alors kindoki ezali esprit mutamona kindoki wana azate. Balançoire. Oui chérie. Ngai nakombola nga Alain. Alain papa Alain. Nakosa ba pesi na kindoki. Balançoire yo yebinga. Oui, ndenge ozala te oyebinga puisque nalingi na nga oloba te. Tosolona no tobando sola no mingi kala. Tobando sala ba live no. Alors sikoyo ozomona nekoma ala
comme na makambo mabebo eza nango ale oyo yebite eza nango magi oyo toyebite mais ezali siko esprit oyo ekuti kati na yo. Tout à fait. Bato siko bazomona yo moto ozosala yango mais eza yo te siko bakomi kotravaille na kombo na yo kati na yo tozomona ala comme esprit mabe magia comme esprit mabe. Alors il faut te faire attention. Kindoki ejistaka mais motu oyo aboyi na ye kindoki ezali volonté na ye. Alors nzambe mpe aejistaka puisque ngai moto ya liboso na banga na mokili oyo eza nzambe soki etikali kaka koza être humain lokola nga na obanga o te puisque esprit wana yo oza nango eza depa na nga naza na nga ndoki te mais nde nazali awa nabangaka kaka nzambe puisque nzambe soki alobi na nga lelo okolamuka te okolamuka te lelo ndenge oza no okokufa puisque eza pema na ye tofutela yango farceur te eza mokili na ye tofutela yango mpe farceur te. Alors lere ozobeta lisolo wana bato bazoloba okosi ozokosa bato bazoloba ni kasi mpe komi kindoki te kindoki babi na okosa ntango eza mwasi abomi mobali nde bandimi mais kasi nazo comprendre te pourquoi nalobi no bamisusu akoti wana mpona batala libumu na yo azalaki ne na ligne na Facebook azotala lere akomi na live na yo amoni yo alisiko akomotala mpona nini afinga o bandeko na tata oyo bakangi na kati ya molangi na yo moto ozofinga libumu ya mwana mwasi bato akoti azopesa conseil yo na tata na kati ya molangi na yo moto ozofinga merci eloko nango loba mpe yango na différence nini ezali minoko ndika kindoki fo koma lokola tata wana oyaka kolala niesi na yo butu papa za soka lali kaka mama sa batalamuki abota bana 4 mwana na tata na ye abalaka te nongo na bango komisa mari de nuit ekoko bima na église mwa bango lobi babinzambi bozokende oyo eza ya lokuta babinzambi eza ya lokuta papa nanga bapriere tosambelaka o ere nyonso ntango midi pokwa eza ya lokuta. Donc c'est que pasteur na biso wana pasteur wana ya Bostra TV pas pasteur à lokuta po azobimisa ba vérité azobimisa ba semence ba noko bazosana ba famille bazobebisa ba nebele yango bazobeza lokuta eza ngamba solo magi no lobani lo moko pasteur nyonso tote aza pasteur ya lokuta yo ozosala émission na o excuse ngai ya bandeko ko excuse nga mpona parole ozosala émission na o mama ngai nafingi te nalambe na bitido wana te nakola bongo te motu nayebi te nakota kaka na bando finga na bando kritike non so na okritike na obengo na privé nayebi so mamangi prochainement oifuma mobulu ezala bo eza bongo wana mutu sikoyo ye moko ofanda ocomprendre te nasalaki erreur fan nanga moni kote wana ezalaki défaut ocomprendre eza sikoyo bongo. Alors pour les pasteurs te bazali baescro voilà totika eloko wana non ebisolo moko epai liloba nzambe ebimaka ya bosolo bato bazalaka ebele te mais esika bazoteya miracle yo kozwa visa yo ndenge oza bakoye ebele ozozwa nationalité okosomba voiture okosala boye bato baye ebele mais epai bazoteya bino vie éternelle résurrection bokoya te mpona boyebi akuna bateya kaka bokontina likolo bolingi epai oyo bazoteya balobaka na bino boye bebesiko deja bango wana. Et puis, conseil na opesa mutu nyonso tute azali ya kokende epa na ye zoto na yo mutu na yo asimbi. Merci beaucoup. Alongolo kaleso alali yo bope biso mibali okeye surtout bino basi bosalaka mwa faible okeye basoprielo mutu anasimbi yo na mutu oyebi nini azotika kati na mutu nao soki azali pasteur ya lokuta azali moto ya baloge yango nanga na prie na ndako
nakende église ezali motema na nga. Amen. Église oyo tokendaka ba jour mosusu bien ba mercredi ou bien ba dimanche ezali tozokende ensemble biso nyonso mpe tokekutana to prier ensemble. Après topanzani tozongi mais vrai église ezali yo moko motema na yo. Merci. Lelo oyo bakokanga yo ndoki. Maman bazofinga yo mpona biyema na yo. Mpona biyema na nga me bango baza bantu bapumbwa na butu nde baza papa so oyebi te bakoma sikoyo elo na place ya kofinga pourquoi pas okopesa conseil. Eloko ofinga muntu pesa muntu conseil te ndenge ozopresente émission boye ozoa monde atier ezotala papa nga kutu nazala nga nti mafinga na ebela nga solo te se kote lemba papa nga nayebi na nga yo yaka wana na koti nazoloba na nga na bato ke kofinga eza na ntina te lande émission soko moni okoti mpona kofinga bima na yo sape na yo émission ngo to eza bongo yo ozopesa no conseil pa alingi no oyoka te etali ye nzambe asala biso atia biso matoi mpona koyoka atia biso miso mpona komona atia mpona koyoka oyo amoni ke libumu ezosala bien te abimeke na ye nga oloba na nga kaka napia na nga conseil bolanda libumu na ngai te ah oui merci na intervention papa nzambe apambolo makasi toza na bapriere na butu na Bostra TV ba 01 faut kota esa moi ba priere na ebona ba priere ndezana ezotumba ba famille bandoke ba famille ona nyonso ya poto bakozwa biso te ba priere na ezosala mama minene yango moto omona ba na Facebook bazoya kofinga bandoki te mama ngande na za awa papa nga bazala bandoki te to bandoki te na libota na biso ngai pe nde nazali awa nasala na nga mutu mabeto na lali na lamuki na tongo na procès na lati neke ngofunda mutu na procès ko esika botutu to na vie na ye assez souffrant ya na nga zera papa zera allô olinga intervenir loba yaya loba merci mutalinga intervenir boyoka tozoyoka loba mama allô voilà dans le monde entier likambo nga na bando lobeza nini tozo loba ke bozela na pardon ngata bofinga bino nga nzanga tima finga mama esa na ngwe loko te ekotaka na ngwe bimi na ngo nga tima finga ba finga trop na vie na koma na kasini na nzaka donc ngabula na ba message nga nazo na ngona munoko botala biema na ngate botala nga mutu te bolanda o ba message bazo pesa nga pona eko pesa bino ba allo oui tozoka mama bolanda na bino te bovanda ka zo bovandi mutazo sala makamuna yo na kofinga likumesali nini bafinga mama lo mama tozoka likumesala ba esala grani bu mama de soke bino ba mitu mama likumesala nduta te magalema na soni eza soni mtesa bino lo mama lo makose ngo mimi na bino mimi na bino ke mo na kofinga motala ni na soni o magila bala swali si o magila bala swali ngala bango différence yana santi kala bato ko vandi babo ya basambo na ko santi metala ya dio ni soni mtesa bino mwaso wote ne ko dia itali bumu wote ni bumu te sio mwana mwenye pesa kwa sababu bengi na professor kwa maboy si hapa sasa ba numero professor kwa kende to kwa yi baroya ndantu mwangu ana posta yangu to yanga nwa waya jalo voilà sio wata ba fo profil wata ba komna bino complet en fait mon gars solo ba fo profil Takwati na amla bala shua baoyanga noe bancho bandoki bajabolos
Ok, problème te. Voilà pas le monde entier. Ngata bo fingi. Ata bo lobi na zaka wana pona bino. Le comme tolo ba kindokeza makasi. Moi si ko pesa kanzoto pas n'importe qui te. Vous comprendre. Moi si ko la lokola, moi ça la lokola nani te. Ata bo fininga, ata bo tongi, ata bo lobinga ba message ba pesa ngana ko yo pesa. Ana loba. Non yo pesa na loba. Message à lelo ezala ki keba ndeko na kindokeza partout. Mobali nyonso amubala pesa nzoto te. Moi si so na so pesa nzoto te. Ngata na lati na nga bobo finginga. Nana CV na nga kitoko. Nana CV na nga malamu. Eh oui, nana CV na nga bien, CV na ngeza kitoko makasi. Ata bo finginga. Jula la perle nekila Maserati nanu diamant noir. Enzuzi sio na ya Chantal Matomina. Ata bo finga na tiki libumpole mama na bota na bimisa makili na bota na césarienne te na poussa madame na poussa boyoki ata bo finga libumu na bota na za mama mwana na bota na yoka soni po anini na lata na nga boy na banda ko lata boy apisi la mwana chimta somela nani mo pali na ngai ah oui tokende na inde na magasin na Nike ye mokabi bébé okitoko pona ya bimisa mama ba ye papa mwana amta sombera ngilambo ko boy asi planer lata boy dérange ayete do ba belle sœur na ba famille na ba bi na lata boy ba semi ki na ba bi na lata boy siko bino ba tona pesa no message bo fina na kwani ngana zolo bakaka basi bo pesa kanto pas n'importe qui te kindokeza makasi mutu msozo pesa nzoto aza envoyer du diable ta msozo uta na nzela ta msozo uta na internet ta msozo uta na famille na yo pesa no conseil nga conseil na pesa bino ka bo kanga bo pesa n'importe qui te oui c'est ça pourquoi tu na ba bioni message à lelo ezala ki ba pesi ngai bande kunanga eza message o kindokeza makasi o fiana lobby o télécommande bébé message ezalaki boyoka nde onga nazo loba botala nzoto na nga te botala ngai te boyoka eza lokola pasteur omoni naza oka pasteur Moïse Mbiye omoni pasteur Moïse Mbiye ndenge aza wana pasteur Moïse Mbiye Eliane ata amata kita bamba na mabele Eliane okimise baklinia te okimise bandimi te eza lokola bino bamina nga na Facebook ba oboneso bolandaka magi la balançoire la diemba de la presse kona diemba na la balançoire ngange mapena yembelanga libuma bomona ngo so botalinga ba photo na nga kala na lelo na deux personnes différentes na uta ko bota na mona kazi oui libuma nga feza la boye naza boye ilamba mutasombela nga mobali na ngai ye mutasombela ngelamba oyo donc ndina lata bongo dérange ayete siko bino nde boya fi bolanda message nga na opesa bolanda tema na oloba bolanda tema ndina lati na kwa Moïse Mbiye ata na bini nzemba na kwa Mike Kalamba na kwa Moïse Mbiye ata na bini nzemba fali ata na Zarina fali ata na kanga mina soki na kingani naza Moïse Mbiye na Mike Kalamba ata bo fingi ata bo Eliane ndinga zana akita na sia bamba na tina sena mabele Eliane na olongole Moïse Mbiye taza Moïse Mbiye akufa Moïse Mbiye ngape na bongo donc ngani naza boyko ata bo koti bo fingi bo kolanda ka message na zana ngona opesa nana ngami parfaite nana ngami placé te même message na zana ngo lelo eza kindokeza na vie bébé va là-bas chérie va là-bas mon cœur il a envie d'insulter ta maman le ventre c'est à cause de toi que j'ai accouché non tiens tiens bébé ngata bo finga libuma ta bo finga ndi mama na bota mwana ngaza wana na bota bo misusu ba bota te mabumu poa ekoya na se bo moni yango ekoya te na okatango kango ikatango ba abdo voilà bon landa onga na oloba mi ba abdo na zo sala ya minene allô bébé allô oui on va intervenir oui toi comme tu as intervenir la diemba de la presse congolaise yangia mangati faut pas yangia oui mama toyoka mbote na batu nyonso tu bazolanda nga magila balançoire na minute oyo na monde entier nalingi na intervenir na tout d'abord par rapport à lisolo vraiment lisolo esalinga passe makasi parce que au moni de nos jours quand nde balobaka toyebani bilongi me toyebani mitema te kindoki ya pasi ya grave eza kindoki ezaka na niveau ya famille parce que otala aire moko boye omonake moto aza ndoki mozo oblige fokanga misu parce que aza ndeko na yo aza ndoki mozo oblige fosala kaka parce que c'est ta famille que tu ne peux rien eloo na osengana bato eza kaka ke totikaka aire mo mwa distraction ntango omoni ke likambo oyo na omona ngo eza clarté que vraiment ça ne va pas so omoni ke na nzela ya normal boye moyo olandela ngo eza te ata na nzela molimo okoti na ba prière parce que lelo
Comment on a bakindo comme ça faut que dans na base na ngo pour éviter tant ça on va baser la jalousie tant ça on va sentiment na kana kindo kana monde bakindo ke monde ba parana donc kaka donc vraiment il faut faire très attention en plus ceux qui révélation mo pe bimito problème mo be déjà bimike non va prévenir biso faut que na compte na ngo ba bili solo za lo kutanga na okosa mama yo za ka témoin te masolo tango yaka o za ka témoin te naza témoin eza lisolo lokuta te eza makambo ya solo ezopesa pasi omoni soki vraiment moto akofanda lobiki eza makambo ya lokuta nga na kokabwa lelo bato bazovivre pire ke oyo te eloko te omoni bato bazovivre pire ke oyo bazali omoni bato bazovivre pire ke oyo bazali donc ekoki kozala kutu likambo ya lokuta te bango mo bayebi oza lisolo ya lokuta te lisolo ya lokuta oya na tele oyo ofanda oyo olobela ngo pourquoi omoni mpona nini wana ezalaki mwa intervention na nga en tout cas bandeko na biso ole tofanda tokotala baduti ke eza likambo ya lokuta eza boye toza kotuta na biso otala parce que bato mosusu tani na otoloba bazovivre pire ke o wana talaki par hasard likambo ndenge eyelaka nga boye eza pe près lisolo nde mwana mwasi azobeta te qu'est-ce qu'il faut faire yango yango nakota soit na baprière soit nasa quelque chose mpona likambo oyo esukelanga mabe te ta mosusu na vie oleta mosusu mona ngo kaka ke non lokuta boye na boye et tout omoni wana ezalaki intervention na ngai nalingi nabakisa lisusu mwa moke par rapport a bandeko na biso bazolobela mpona makambo ya bima na yo moko mpe omoni nde toza boye olobela sujet oyo eza très important oyo lelo tokosa semblant bakozwa 10 familles ta mosusu ata mwa 5 familles, donc 4 familles qui se retrouver dans la situation où. Donc pour dire que makambo loba, c'est peu important. Habillement na yo ce que choqué ba tout la moindre des choses ba ndeko na ngai puisque bino oza no bien ko le kaye mutatiki libu. Comme elle est en privé. Vous comprenez? Comme elle est en privé que nous na moi si mon makambo loba, c'est important mais so pas la natina habillement na yo. La moindre des choses ozo ya po solo so makambo boye la taka bien. Que boke na onde na ndenge ya critique. Vous comprenez? Yo pe ko zongo pe mabete soki ne ba loba bongo ezaka ba ndeko no mutazana na opinion na ye. Mutu mususu alingaka soko zo ya ato ngoko ko tekele mikate il faut la ta cravate. Vous comprenez? Mais ce que ça va ba mususu bazana bango ato tekela no mikate no latino kilote et dali était pour que mikate était kama. Vous comprenez? Donc ça le quoi neti ngai personnellement ça te ke pona moi mwasi. Non. Nga ozala bongo te ke pa ngiza ngo égal. Eza pas on a peka lokwane na omuke lobi no na possible yango te eza de la même manière de la mona libumu na nga ono yo eza li solo zo beta na ota pa na nga na ota l'intérêt na nga na kati ya solo wana point barre le reste en tout cas etali nga ite omoni biso ba congolais un mot to nga kosala mo attention mo mke na makambo susu boye na boye c'est vrai ba tout so nga mo ndenge wana ti alingi te ka mona libumu no to kasa bimi na ete bo ba kaimba na makasi bakota te ba bi mate ba ka question ngo mutu oyo mona okoma wana tant mususu aza ko se retrouver dans une famille na ye mais ce qu'il y a moko aza du genre que somme doit expliquer likam il faut la ta cravate mais nenga okona ce ko libumu na ezo ko oyeye o comprendre alingi ce ko oza la logique mais ba mesana ngo po ba okena ngo ka boye ba mesana ngo des choses exactement soit comme dans privé on se comprend parce que boye eza na ko ambourer na yo moko mtobete bango li solo parce que au comité mususu o la tana commentaire oyo osala bo to sunga na biso to na besoin aide bandeko nanga vrai chérie Magui la balançoire moi ça boit qu'un bassin aina produit ou met la petite donc continuez musala kitoko maman la Bradson bisous. Voilà, merci beaucoup na yesusu ba merci beaucoup na compliment. Voilà dans le monde entier lisolo weze sala ki passe penza pour comprendre que kindokeza makasi. Donc ngabo mesana ngana ndo nazala ka boyi bo bando kota ka bando finga kaka do antiba ma finga e kota ebimi awa o pena ba pena ke kota ebimi mais te mana lingi bino ndo ile bino ka ba masolo ka bo kota ka boya kaka bonus ba finga nga na ba finga te na lingi bino lo va bino fort ba trop de love pour vous do biso na monde kenda nonka bo eza na misu ba olinga yo eza misu ba finga yo eza misu ba boya yo na ba famille na soku toza bongo mususu muna ayina yo sala ele te na kata famille aboya yo yango nazo ba kibande kunanga bo finga bo nzima bo boya to kokende ka bo lo bisu na oya so message ba pesinga histoire na ye na okota bo comprendre libumu oyo na ocho bota na mwana kazi donc na ocho bota mamati bo finga libumu na omona mwana nga lobi avenir na nga lobi wa kusela ngai voilà
lisolo pende zaki le no kata kala te na clôturer bande ko nga bo partager. Oui, bonsoir, intervenir. Oui, bonsoir. Bon, ya. Wana sepeli na lolengo na ofisa émission. Mais na le vélo mo boy. Comment on va dire ma prière mon cœur des à la rater. Nous se zaka prière donc on va prier na gondima. Les autres qui nous ça là fait. Amen. On a ma kindo qui va le beli. Les gars vraiment solo. Donc on a la prudence même dans la famille na biso, même dans ma camarade, même dans ma connaissance. Bon, tu es venu de l'omnité, tout à fait. Donc, tout ça, on ça là, on m'a dit. Paola Lopez. Tout ça, on ça là, on m'a dit, on voyait, alors, faut que ça toujours cas prudent. Même pour la bande à la biche, on lobby, faut qu'on a maillé la canne à pana. Donc, au plus, nous, on lit à bien. Mais pour la liboumou, on a besoin de la liboumou. Pour se déranger la montée. Parce que on peut pas dire ça. Parce qu'on va aller à hauteur, à biche, mais on va la tibole. Ngana tei na ngate za message ba pesa na yo pesa. Omondo to lo pesa mutu conseil eza pe conseil. Conseil eza ka to fongola bible oyo zo sala na peso teya. Eza pe na mutu shuka ndongo lo bio ko prier na 0R. Et ko pesa pe makati na 0R pe aluka prier wana sambeza ko teyi. Donc oyo to zo sala na zo teya pe. Zo pesa conseil mais conseil wana pe ko ide ba tususu. Mais ma peine a dit son dégâts, on commenter on fait ça venir conseil, la dernière mot il y a ciment, on publier on a fait comme je ne sais mon. On a dit sur la congolais tout ça la barrière. Donc mon a erreur, benga bible, benga na tembe, corriger na tembe. Le quoi tout ça partout, et puis la tembe, on a peut-être réaction que ça la dernière mot tena o la lobby on va la moko la publication. Mais pour la sepeli nanga mama pension na moi kitoko tala ka ta efanda olandana te bala bafani na o na o mingi ba go bisou na bébé pension merci beaucoup. Voilà moi wa bengi o yana bisa liboso Elena Kembi c'est ma grande sœur yana bisa liboso penza ya famille je lui dois beaucoup du respect donc ndazana ba moninga place na koleli ba moninga place na botami alongola nga nie ma grande sœur Elena Kembi, grande sœur na liboso ya nanga. Donc si na lati boyko, donc akotika kwa loba. Donc ba moninga place na koli, place na bota, balongolinga ba nye, balongolinga ba koko, o balba na portugais. Emi amana mir mama ivelia, ki ligwa poko tempo. Boyoki, bolandela te nanga te Paola Lopez, bolandela te nanga te Ramsi ya Gayar. Bolandela te nanga te bolanda nde onga na opesa. Na lala ki nanga ba benga pona message pona bakite. Na kota na page na nous te lo na kota na page nanga. Donc, bolanda ela te linanga te bolanda oyo nga nazo bimisa na munoko. Brad azo lelate, Brad azo sakana na olinga na rappela ngo parce que mingi ba ko comme a moi nazo lelate. Brad asakana bongo aganga kazolo ba même temps sakana o lelate. Voilà bande konanga message lelo ezaki wana. Et sali passe ndeko na biso wana ba commissaire mari de nuit. Noko na ba commissaire mari de nuit na butu. Ya onto so ba ke libando la mukeza akate, libonde la munene zakate. Kala mabonde la mikemi tozo kota o bande konanga. Omoni ndeko na biso ucholoba. Public elingaka pardon so bazo te ya yoko kende poto okozwa visa nzamba ko pambola yo okobala okobota public alinga bongo bomona l'église na bate bele ba otonda mais public alinga te mabonde lingo tata mo samna kanga yo noko na bina kanga yo foko bondela elevation ezoya tika masumu mibala batu bozwa te botika kolongola bazemi botika ko tromper public wana oya te ndeti nga ba okima nga boya te parce que nga pa nga bondo zwa ka ba message yo ndeti nga message nanga lelo ke kindo kezali tiens va là-bas va jouer là-bas j'arrive OK bébé. Donc message nanga lelo ezali ke boltala kolate lingati boltala ngande na zati boloka onga na sobimisa na munoko ndeko wana mwasi ba komisa mari de nuit ba noko na bango leke mama bango meki ya kokite tsaye kokoma na bana menzambe ka protéger bana place to ke kotika bana faut to sala attention mutu mso ke tika bana ba nourrir to tika bana to yebite ba ndeko nanga mibalo to zola na bango to yebite ozwaka nzoto fongoli ozima kolope c'est un msu ndoki ba ndeko nanga to yebate to sala très attention bolinga kate ba critique na bien on se plan nango. Allô
Et fille à sa émission gaï papa. Tina lobi boye fi wana noko na banga komisa e mari de no banze émission na retard ya to bandai déjà fi wana noko na baona Afrika na mboka komisa e mari de nuit akoma ko bimela ye ko lala na buto ala mkana tongo bazo sutuka makamwa ya balobango mingi te bayokela yango soni mais ya okisoni taye ko pesa nga message yango na loba a tout à l'heure mutu nyoso zo pesa mutu nyoso pesa nzoto te mutu nyoso mutu bimana ete na normal te na ndenge esprit ya yaka na butu na ndenge esprit so lingo intervenir ou bien ozongi ces missions tant émission ici la potali parce que na clôturer des jours lingo intervenir si quand on va intervenir, on a une émission bien, intervenir, il faut qu'il y ait une émission bien. Peut-être continue à arrêter, on a dit que kindokeza makasi pourquoi parce que ndeko biso moi si abota bana 4 mois na mona tata na ye abala bibali babala kaete babota ke kaka bana alors que ndoko na bango akanga na butu na ndenga kindoki. Yanga pesi témoignage na ye awa noko ngauti ko kufa. Comment il faut prier? C'est comme il faut prier délivrance à ça de basala. Papa, naza en direct pardon. Distraction. Azo bien pas la mission na clôturer déjà. Faut que ta mission bande so continue à simolobi. Voilà bande konangai, li kamka na ngela lo bayango na s'il vous plaît. Mobile non so mobile opé sanzoto te, moi signyo so moi ça ko pé sanzoto te. Tango zo. Allô? Voilà dans le monde entier, mobile nous sommes mobile au pesa nzoto te, moi sommes au pesa nzoto te. To kangama na ba prière bande konangai. To kangama na mabondeli, ba prière a muke zate fiona lo bina bisa bino bande konanga. Mabondeli a muke zate, mabondeli a munene zate. Yeza grâce na nzambe ka eloko esungi ba mabondeli wa mike wa asambela na ba direct wana. Omona akoti na direct mobile na camarade na benga bi ya ka prière bandito kota. Ya kota 22h au monde a koti malema kanda zo kota wana ebene ko sambela ke ba bongo mais lelo au jour d'aujourd'hui Dieu merci azo mobile na ye abota mwana ya 5e ba mobile na ye wana andima ye avandi na ye azu bana na ye nyonso 5 bana na ye 4 abota mwana tata na ye mobile wana ndima ye abala ye bazanda kumoko le na bana na ye ba ça fait déjà 3 ans azo supporter bana na 4 wana oya bota pour dire que eloko oh soki yozo mona loko komi na suka ke nga bana komi na bana misetu bana 4 na akozwa nga te ozana muto nzamba ko tindelo akozwa ya ko supporter na bana wana akobala yo ko vanda. Allô? Voilà bande konanga pour dire que ata yo mono komi na suka nga pani na sa nzambe na ngana boti mwana papa na ye na kozwa ngai ba otozo vivre na vie muso eza ba réalité ta muso kana ki ngote ba kanga o quelque part yo yebite kaka ba mabonde yo tozo sala oyo na uto ba tout à l'heure que biso peuple to linga kanza ba ko pambola yo okozwa visa okokende poto okobala okobota sans ko briser ba lien ça ko kata ba lien ça ko telem na ba mari de nuit ça ko telem na nga parfaitité ndebo moninga a na nga parfait na pe ba défaut nanga mais nazo pesa ka témoignage ndeko na biso ko apesinga histoire na ye mingi bazo kanteza solo pour vous dire que kaka ba prière ni kemike oyo to kota ya ba 22h ba 01 nde sungiye nde zisio délivrance lo noko na banga kufa na mboka wana tant non na banga kufi ba ndeko nanga a umela te un après combien de ko sela nzamba boya ki ne mamba mibali abinga na ko bala na ngali susu tina bana nga 4 mwana tata na ye avandi na ibande konanga akomani ka olanda ka mabondo lazo ke lelo akoma azo mobali 3 ans yangoyo mobali babotane mwana moko mobali wana okonzima te kaza papa bana wana te so ba yebisio te pour dire que nzambe nde azanga sika bakanga soki moi fongoli muta okanga zalite soki afongoli pardon soki akangi muta ofongola zalite pour dire que nzamba aza akokosala eloko mo muta mokila osala te donc so komi na suka lobiki nzambe na suka ndenge nini na bana oyo nana kozwa ngai mwana moko ça veut rien dire oza na place musu bakanga yo avoluka libala avoluka kobota faut koluka no ko briser ba lien wana ko kata ba lien wana
ozomona omona ko vana mobile simbi te mobile akei mobile mso ya botu akei mama nanga soko na bana déjà 4 5 mwana tata na ye faut ko kota na mabonde li eza sous normalité bomoni ndeko wana bomoni mutu mususu Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre mutu mususu ko na vie na yo ko lobelo likamyo ozomona on désire ba aventure mais tant mususu nzamba koti kati na ye ayeko lobela yo pa fongolo misu okota na vie ya mabonde li ndenge ndeko wana yaki ko comprendre ke bakangaki nga place moko mutu akangaki nani noko na bango leka mama na ye na mboka na bango soko kufi bakenda ko kundo na tribu na bango tant bakoma na tribu wana place nde pena ba vérité bimaki mkoko la comme possible kala bipona nini okende ko toucher bana kingani falo toucher kaka ye moko to tinde kaka yo mission na nzoto na ye yo ke ko toucher pona nini fallait po toucher bana te omoni nenga toucher ki bana wana eza lokola donc eza ki terrible il fallait pas à toucher bana tant qu'à toucher bana misala na yemba mo etelemi nande ko na yo to bi ba camarade malamu baza ba camarade mabe baza kaka camarade na kaka ye ko sola na lobi wana bato ba kota na ibandité yango no zonga ni solo pour comprendre pour mingi ba baza lokuta menga na mingi baza na masolo na bande ko nga olala na to zo lota oboti bana 5 6 mena bo mozo bota te okolala olati voile OK bala mena bo mozo bala te ozo comprendre mingi masolo na baza na ngome ba koka koloba te ndeko nanga po pesa histoire nozo banga bako seka yo bako tonga yo men ndeko na biso ayo kisoni te atali la te nanga te atali ngani na zate abi botika na pesa histoire nanga na fongola bana monde misu na fongola bana ya dada kwa bana tiens bébé alobi nanga penza ya dada gwabana alobi nanga abi mama natana ngako elate note na mun bat ba finga yo jour wana tango lataki ensemble na ya veste na kilote na veste natana ngako tuwana te na bi pardon tikanga na pesa ndeko nanga témoignage wana natana ngako mbona ete na bika na Belgique abitika na pesa ndeko nanga témoignage oyo komelinga na vie na yebisa ndeko nanga afongola bana mono te misu aloba na bango ke kindoki zali en plus ba prière to sala ka mike oya ba 22h oya ba minute kota en ligne wana ezamba prière makasi bandeko nanga eza ya ba ventirité yango mute sunganga yango mute soki yango pete soki ndeko na pa ko ba prière wana pete maintenant musulo na ebite place na za mais nazo continuer ka ko bota mwana tata na ye mais nazo continuer ka ko bota alors qu'il nazaki fermer place moko ona yeba kite yo za wana ozolandela te nanga ozo finganga na yeko pesa conseil te mais na yeko yebisa bino bandeko nanga ike to photo luka mabonde li no fingi na ongai na tikili bimu polele o fingi na ongai na za boy mais yeba kina poko bandeko nanga tango bostre ko banda na ko tsama bolongo nanga na se mama na banzi ko sambela na za boetin oui na côté ma bolongo na sena nga parfaitité belusha martini mutema juvenal kibala na belle sœur nga donc to fini na ongai mais yeba kina na zéro atteint ko beta awa na côté ma bolongo na sende na lela mabondeli papa mwana nga yé bien antimatike muto a télé man internet atika nzoto ko ena muto asambela ka deux personnes différentes oui na yebi place na uta nga na musaka ta mbunza poison donc pas na biso comme ça banzoko ba sakata banchor bambunza banchoro susu batabandundo bakisi na yebi place na uta na sala ko ba aventure tingata ko bondela na bondela ka penza bondi mateke mutalati tenyo bo bondela pour vous dire que bandeko na nga photo telema na mabondeli boyo finga binga eza problème te yango moni ke mutu mususu oke na niveau obota bana 5 bana 6 mwana tata na ozo trouver eza normal te bandeko na nga ndeko na lobi ya na lala kabu na lomkabu na moni mai na si nazo kombote mai ezo uta wapi non la na mobile te na tika fia mobile na bi nena kuna bana nga 4 boy na bana nga lisusu te na obota na nga suta bana bukola bana nga ndoki wata tata leki na biso na papa noko na nga na ndoka comme ça ma femme de nuit na butu makambo ndeko na nga eza na batebele bazana ba vie wana ozola lota mais ba yo peso histoire te nga nzamba bikisinga leo nazo mobile na nga na komala bana nga misatu na komala bana nga 5 mwana tata na ye bango 5 melelo mobali na nga na zwanga na bana na nga abokola bana nga akendaka musala yezo ila nga fiche de paie pona nina kota ki na nzela bonzambe abi yebisa bana monde entier ba négliger ba prière wana te
ba négligé ba prière wana te ya baline tokotaka wana ezosunga bamabota ba négligé nga ta moke te wana message na opesa bino kaka so bolondela te nanga boyoka mamu na oloba te etali bino binga na yeba ko sambela te na yeba na ko sambela te na yeba kango te de camarade na ka benga binanga yaya na yo beta kamana na sona bitala botala ba binanga yaya zana ba prière monte kota kan ligne chaque 22h yaka kokota ato yebi ko sambela te nzimaka amen ti petit à petit oyeba ko bondela nzamba osunga na yo sa pasteur na biso kota mabonde ni ndende kwa na kota mabonde tanga kota mabonde ndaka ko trouver que noko na ba mutakanga ye ma bonde li une semaine ba prix na ozonga li solo ka parce que ba musu ba koti retard ma bonde li une semaine je ne prière bande ko nga melaka te ya pamba na pokwa akoti na bana ma bonde li dimanche na suka ba benga na kishisa bwe na banga kufa fallait ba kunde na Kinshasa ba kunde ba kunde ko na tribu na baona mboka kuna bande ko nga tombo yene ko na banga ni banjo banga bibo yene epona nini fe ba kunde kaka kuna bite auti ko kufa futo kunde na kata mboka ya bande ko nga pour vous dire que tous na ba famille ba bantu qui ndokeza partout ndokeza na besoin ko zo visa te ndokeza na besoin ko zo passeport te ndoki po zo visa zo passeport za na besoin te to ba pe banzela tozo tambola mibali tozo bima na bango basi tozo bima na bango mutu nyoso amuta ko pesa nzoto te mutu nyoso amuta ko lala na yeti bande ko nga mususu baza envoyer du diable bozo comprendre wala kama mna yebisa bino ndende kwa na yebisa na maloba na bango penza na za parfait mais nzamba bikisanga lelo nzamba za capable ya ko restaurer libala na yo place mobali na wazali mama ndeko nanga mo libalo eza yo waza mobali na yo ya vi mama okoswana te okobunda te mo comprendre pena ki o penda zaki pena mobali na ngai nanda kozona bana wana nzima te lelo ndeko na biso akomi na bana 5 mwana tata na ye mais mobalo azui lelo bazo vanda na ye eza mobalo azobokola bana na ye nyoso 4 wa buta tata libanda omoni mais soka zaki na kibonzambe te soki pa yeba kite lelo alinga continuer ka kobota aboti sumo na 5e aboti sumo na 6e aboti sumo po baza bana 6 papa 6 bana 7 papa 7 mais faut ko luka ko yeba faut ko sambela bandeko na ko buka mabolongo na se ko prier tozana ba lien ba famille mususu ba bala kate ba famille mususu ba bota kate mususu kozwa mbongo mwana zate ko bala te faut ko tele na vie ba prier bandeko na nga o message ndeko na nga pesa na pesa bino yango so ko finga libumu na ngai ezaka bino so bo finga ngai na naturel bo moni na naturel na tobola na ngate na tsana ngelo côté na basalisa na nga bafuenge te na salisa na nga mabele te kandi na zabo naturel na yo pesa bino message bana monde entier bon continuer ko s'abonner na page na nga bana Shumagila bana so la diemba de la presse faute na nga te yangiama bana soir ndenga nde makambo donc na sepeli ba onos balinganga ba dédicace nge banda bo partager voilà monsieur comme mon amour tu as un très bon ventre. Merci beaucoup chérie, c'est très gentil. Voilà dans le monde entier, bah compliment à bino, merci beaucoup. Voilà, maintenant bah dédicace na sepe na bino makasi nga ba onos ba finganga, ba onos bo finganga, ba onos bo linganga tenga pe na lingi bino ka bongo. Bo s'abonner la page nanga, ba histoire na beta, eza ba histoire vraie. Na fondara te na nous témoin, Julia témoin. Yana biso to benga ye la ni kembi témoin, le na kembi témoin, je dis tu sais bo témoin. Na vanda pe mo ba benga pisinga histoire. Dans nos appels pas dans nous diamant noir bo s'abonner na page dans nous diamant noir bo s'abonner pe na page nanga bana Shumagila bana soir banos balinga ngai je suis là de retour en force avec force Magila bana soir en os et en chair ba chair et en os donc banos balandi ngai ba merci na bino ba bebe na ngai naza toujours wana ba ozo continuer ko finga bo finga na bino ba obo ka message nango na pesi bino pour dire que bolanda vie à ma bonne li mabonde tout ça en ligne de qu'on a besoin de les sauver et sauver nous soit qui rendez-vous ba ke ba sali jeune prière à une semaine. Voilà, merci à vous je dis c'est beau, je dis je suis en direct. Voilà, merci beaucoup na Judith Yanzambe na kati temple maman na Suleiman et Aïcha Amira pa bakisama mwana merci na yo Judith Yanzambe na kati temple maman na Suleiman et Aïcha
merci beaucoup à toi. Merci Elena Kembi, ma grande sœur propre, autobenga siko. Voilà pe ba yana nga ba moni na place na kolela. Ba moni na place na bota ba longola nga ba couche ba longola nga ba kaka ba kokolo to ba na portugais. Miage manage, hein? Mia. Ba moni na place na kolela nga ba grande sœur na nga Judith Sebo, Judith Yanzambe, Elena Kembi ba grande sœur na ngai, ba moni na place na kolela. Donc ma ramena na sala na internet quand na za besoin nga de moto na nga. Na za nga hypocrite. Donc merci beaucoup à toi ma grande sœur propre Nakati Temple Judith Yanzambe Elena Kembi. Merci beaucoup à toi Jules la Perle Nakati Autriche maman na Mercia. Jules la Perle Nakati Autriche maman na Mercia. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup na Niki la Maserati bientôt de retour. Niki la Maserati la copine de quelqu'un Niki la Maserati. Bientôt de retour Calamité Bomona ya ozongela Nanou Diamant Noir la patronne Nanou Diamant Noir la copine de Magui la balance la copine na Nanou Diamant Noir bata média Nanou Diamant Noir Niki la Maserati Jules la Perle la copine na média so que yindi la média na yo popola bango misatwana. Voilà, hors média, nous ici on a la copine de Magui la balance la copine na depuis balubango baluanda te connaît ensemble nous ici on a Maria monter ma papa Léon na kata Grenoble on a bien ma copine on va monter na kolela donc dès dans l'internet depuis dans un kilomoto donc différence c'est ça toujours la même personne donc nous ici on a Maria na kata Grenoble ma copine privée Laetitia Mokango maman na Keiton Jojo na kata Afrique au courant monter ma belle homme Jordan Laetitia Mokango Laetitia Oseni Faila la petite sœur de Paola Paola Oseni Nakati ya Afrique au courant monter ma Jordan Bello. Merci à toi Natacha Lotanga, merci à toi Bambote Belé à toi. Na misu na bois quitter. Juif afin des juifs noirs, bébé. Afin des juifs noirs, tu bien na kaba chéri boni afin des juifs noirs. Baluka ba kabola. Boti mambo kabola bato. Biso to zala ba leçon pétété. Tango muna mutazana mutu opule ke ba beta ke lokote wana ba vienanga afin des juifs noirs. Joe Flesh ba vie na nga penza ya masolo na kati ya media ba dino image ba place nga na banda Didier Masuki wana ba vie na nga na otanga ba bebe na nga na bango ba yaka mabe ba bebe na nga penza media afin des juifs noirs Joe Flesh et dino image Didier Masuki na kati ya Suisse wana ba vie na nga kati ya mino ba muna magita na ole ba masango bango wana donc o peta saka liba me ko meka to kotati no kanga kraka beko ha bon ba mamna loba. Donc, apparence n'a qui moto deux personnes différentes, attention. Bon, il y a une kraka bec, on a bé, au côté de CV Cano. Voilà, merci beaucoup Nabino. Nani sous na bois quitté, Mambo Galaxy, na Katia, Mambo Galaxy bientôt de retour. Brigitte Iteka, na bec no bois communauté premier la tibo to kato bebana. Vous en avez na communauté. Voilà, donc na ben no bois communauté pour être bobenga. On salit voilà, donc na tibo no pandi no bois communauté. Donc Magui la balançoire de retour. Bon s'abonner na page na nga Magui la balançoire la diemba de la presse congolaise. On va continuer ko finga. Bon finga nazaka na bino na nous diamano à la patrona. Nazaka na bino Magui la balançoire. Bon ya dada ngwabana. Ya Willy Moucheni l'ingratitude condamnable. Ya Willy Moucheni 00243. Boya ba samba vena nga na kata Dijon. Beko na bekraka bon bekate ya Willy Moucheni yo yebi ya Willy Moucheni Patrick Malouavengi vient nga bambote bele ya dada ngwa bana ona ba vient nga ya dada ngwa bana ba vient nga ona na créa ba vient nga ya dada ngwa bana ya Willy Moucheni Patrick Malouavengi Patrick Mupasula yo yebi vient nga Patrick Mupasula na kati ba Sud Afrique kuna Patrick Mupasula yo kanga na gauche na droite muto le kate sans oublier Papouche Alisala baboya basamba Papouche Alisala bambote belé à toi Serge te kama foueni yo tu bakokota kotana kutoloba note Serge te kama foueni bambote belé. Voilà dans le monde entier. Merci beaucoup amigo Ngombo Ngombo kenda po umela o kana suboete amigo Ngombo kenda ka boe o kana sute amigo Ngombo bambote belé à toi. Vous êtes tellement belé. Paola Lopez Ramsi ya Gaillard venanga masolo na kati en fait kena na bombi na olobate na bombi. Mère la Marou la bambote belé.
Voilà, bana monde entier, merci beaucoup na bonus balanzinga. Bonus ba Séveline Sévastro. Hein? Séveline Sévastro, bambote belé à toi. Voilà, bana monde entier. Bon continuer ko s'abonner na page nanga Judith Nzambe, bon continuer ko s'abonner na page nanga Magila Balançoire. Na do dédicacé bino Santos du Gira. Na ba na ba mina ngai, bonus ba koti. Bo finga bo continuer au finga. Moi ça mwindi bo aboya choko. Na Paris na Aero 2020 mutunta maboko. Bota maboko. Mwindu ezate. Moi ça boya kotela. Aboya choko na Paris na Aero 2020. En plus c'est CV Tokos. CV nanga. Mama elenge o apinde na yebaka ke no yeba na makasi bon. Elena Kemi, ma soeur, ya Chantal Matomina, sœur na biso bambote belé à toi, ya Chantal Matomina. Voilà, dans le monde entier, Alain Zita, bambote belé. Belusha, bambote belé à toi, Belusha. Motema Juvenal Kibala, Bibi Shinzeza, bambote belé, la Coste Nzinga, bambote belé, la Coste Nzinga, bambote belé, Florian. Chitu Elengi. Voilà Patrick Image. Na kati nanga boza bien Patrick Image. Boy tellement belé. Aristote Ludiambele. Bambote belé Nzuzi Maria Sona. Ma copine privée na bossa na Girl Love Mouchouaili. Mère double Oumela. Girl Love Mouchouaili. Baboya basamba Gerlove Mouchouaili ma copine na bossa nyote yaya. Adacia Maman Solange Liboka. Maman Solange Edith motema ya Ezekiel Maman Ezekiel quoi. Voilà bana monde entier. Na lina kata na ngai. Voilà. Merci beaucoup Bon continuer kolandanga Magila Balançoire. Bon, on va continuer à finir. Message na pesaka yango wana. Merci beaucoup. Boza bien. Voilà. Harmonie célèbre. Na kati na ngai Na kati na ngai Muto salisa nzoto. Muto salisa te bo fingi. Muto sa naturel za bo fingi. Bon, ça va bien. Merci beaucoup à vous, mes amis. Trop de love à vous. Bisous, bye.